Bonsoir la famille. Vous allez bien? Vous allez bien? Pour la zobatela nae. Sur aussi ma notification au côté, tout partager. Dès vous mettez la titre wana. Tout ça aussi compléter hein. Ngai comme on a mimi. Naza maman bana 7. Donc naza mariée. Ma femme peut savoir en Angleterre. Vous allez faire Facebook nangai naza pe na chaîne nangai YouTube na sala Facebook nangai na YouTube na sala ka vidéo na ba vidéo ba motivation ménage na pesa ba conseil na ba jeune fille na biso ba jeune garçon ata pe biso ba maman ba conseil ba mariage ndeni toke bana ko batela mabala na biso donc na sala ba mebele mo bakabe na chaîne nangai YouTube so no s'abonner te ko s'abonner nzamba koyeba na kopambola bino pe lisusu nasalaka lisusu naza pe na page na ngai comme naza mimi mam of 7 kuna pe natiaka pe ba video nasalaka pe ba video donc naza pe na Instagram na ngai so kuna pe na partageaka donc so boke kuna donc bokozala de site donc tozalaka kosungana awa mafinga ezala nango te atoka kwa poteka mwa conseil ba toujours conseil bazwaka so za conseil malamu ozwi mais so mo za conseil mabe ozwi na osanini otie na yo na poubelle to kaka ko se compléter les autres pe mutu moko akoki aza na ete na poka lo za na pa mula ete so ozwi notification partager vidéo on partager pas vidéo penso ande ko maman mususu tozaka kwa kosunga na ba jeune fille na biso o bani ko aspirer na bani pe ko aspirer na mariage bozali wana mbala mosusu pe ekipe koede yo ntango ozoka makambo bongo ba conseil aboye e osala nini e okipe koede oke na futur na yo osala nini ozala une bonne épouse ozala pe nini une bonne maman donc na partageaka nyonso ba vie sociale na partage mosusu ba ménage na partageaka mosusu na YouTube na mpe na ba jeune fille na biso oyo bazali koapprendre kolamba nasalaka mwa makambo ebele. Donc soko osepe na YouTube na nini na osepa na ba content na ngai bozanga tina ko s'abonner bozanga tina ko liker donc ya ko partager surtout partager la cabinet si boye si vous partager ngai omoni ko sala nga bien bo se notifier pour na mona bino afin que na leka na tanga ba kombo pour boye nazomona te na partager na groupe na ngai. Donc aider mimi kaka TV na ba partage bo aider pe mimi kaka TV na ba like na ba j'aime na bino ande ko sala ke vidéo na biso ba leka na découvrir que mimi kaka o sala live donc so bo support ngamo ke chaîne na po mon ke sani ni équipe musika là to ba ko lobela sans plus tarder na pesi su bino mbote ska bozwa o bazala moi bonjour to que tu as différentes heures o bazala moi bonjour baza pe na poko bonsoir biso déjà tout déjà donc tu as beaucoup déjà tu que presque 22 heures hein? Bon on a été sur la mboka msusu bozala ba heure nini donc l'autre va peine ko partager na ba biso na biso ba mama nde nini la fois passée na lobela ki makambo ni ba papa ba lingaka biso ba mama to ngi pa mama donc na partager ki yango na ba feedback merci na bande konso ba komela kinga surtout ba na ba papa ba komela nga en tout cas nzama pambola bino ba komela nga ba messenger nde kuza ko encourager ngai Kéana qui n'est toujours de l'avant, tu as tes nzambe aleka, nako, pambola bino, merci vraiment pour l'encouragement la bino. Na moi kwa message nous botindaka na ba botindaka na WhatsApp, botindaka na messenger nyonso, na moi na rappel na répondaka, tu as tes nzambe aleka, na pambola bino, na ndenge vous allez soutenir ba social media na ngai. L'autre va vous partager car moi sujet oyo, et là on va toujours na mokilo kwa sikizala na ngotenyo surtout eza ese salama nango nyo surtout PC lobama nango tu aka pona osani kaka pona quand même ko rappeler pour toi tous les êtres humains mbala msu to bosanaka oh merci Nacho nza pambola le kinanga nza pambola so moye ezali partager vidéo nzamba koyeba na kopambola yo merci pour la présence na yebi yozaka toujours ana osutunanga ya na yo ozaka partout osutunanga na YouTube osutunanga osutunanga na Instagram partout na bani na osanzaka nango osutunanga nzamba pambola yo partager vidéo ba jeune fille ba jeune maman lokola yo baya kota baya kama kambo ekobala kopena kosunga mbala msusu ekobala kosunga bango tozalaka na pona ko edani kaka les uns les autres
nzamba koyeba na kopambola yango tozoloba ke merci vraiment merci na cho nzamba apambola pour na présence na sepeli boni papa na bana baza bien merci vraiment bakere ozala bien na bageme na nga soki otyeli ngai eozala bien mpo video esa nini ezala mpo video nini bato mosusu bamona boye baoza notifie baosala nini bakoyeba na kokota baolanda mini kaka tv nazala koloba ke donc devant na biso bamama envers mibali na biso la fois passé nabaki biloko nyonso tolingai mpa papa basalela biso napesaki wana mpe namoni bafeedback mpe donc namoni elekaki bien papa mosusu mpe donc basenge bamerci bamosusu mama mimi merci vraiment sujet ezalaki malamu na place tozali kosala to tosala nini tokoyebana babongisa keke mpo bakomelaki ngai nasengi bango merci esika bazali biso mpe bamama mpe toza mpe na devoir oyo tokoyebana kosala mpo bapapa na bamibali na biso mpe bazala nini bazala satisfait napesaka toujours conseil na bajeune fille ntango yo olingi kobala na loyenge te mpo omonaki yo moninga nanga abalaki alataki nini elambani ya fete ezalaki kitoko bafete nde ezalaki bien e azalaki boye basalaki boye kobala na loyenge te nabaka toujours napesaka conseil na bajeune fille na biso ezala bajeune garçon napesaka toujours conseil soki olingi kobala mwasi mema shwa na liboso ya nzambe soki omemi shwa na liboso ya nzambe mopanzi no azali yo soki oki na presse mbala mosusu oya komona nini ke oya kosala oyo ezali choix ya mabe mbala mosusu nzambe abombelaki oyo azali mikuwa na yo azali misuni na yo me na presse na yo to yo kose précipité mpo omeke mosusu nakomi nde na 20 ans nakomi na 25 ans nakomi na 30 ans nazobala te balinga tozalaki na bango tokolaki na bango entourage na bango entourage na ngai miso babali ngai mpe fo nasali na lokamba oki koluka nimero ezali ya yo te ntango yo kokota kuna barealité oyo okota kuna mbala mosusu oyo eza kokanisa yango tomoni ke ekozala mpasi mpona yo tomona bato oyo ya badivorce na bagene na biso eleki ebele mais soki obondeli mpa nzambe akoyebana kotindela oyo azali misuni na yo elingi oloba nini ke oyo donki lelenge mobali no azali yo mpe kosala nini okozala mpe ndenge wana ndomaki bokozala boyokani bokozala likanisi nini bokozala likanisi moko mais yo soki okebala oyo azali nimero na yo te oyo azalaki misuni na yo tomona okosouffrir okosala nini okoyebana kosouffrir nalingi nanga so libala oti nasala nini otiki na yo okomi ale okoma kaka ozwi oyo otiki mpona nini mpona presse jeune fille soki ozali kolanda ngai sono obali te zala motema kokita bondela nzambe soki ozotanga baklase na yo kende baklase na yo tanga baklase na yo osystème so ekokopemete ozuma mosala na yo oza kosala soki ntano ekoki ke nzambe alinga pambola mobali oyo azali misuni na yo omoni ke okozala libala na yo avec nini avec facilité mais soki oprécipité okomona ke eya okomela otule soso okotaki kuna obimi lisusu obandisi omoni ke ekozala malamu te yango wana lelo biso mpe bamama il faut toba mpe devoir na biso nini tokoki kosala mpona mibali na biso mpe te mibali na biso basepela mpe ntango oza koaccomplir oyo ezali tâche na yo omoniki mobala kosala nini mobala kolinga yo omoniki mobala kosala nini abana kosatisfaire na oyo eza nini oyo ezali babesoin na yo ntango mosusu biso mama toelalaka mbala akipaka nga te mobala na boye na boye mbala mosusu mpe tomitalaka mpe na mosusu mpe nsima mpe ese nazali kokokisa oyo ezali devoir na ngai ese nazali kokokisa oyo ezali baposi ya mobali na ngai azali kolinga nazali kosala omitali nanu soki omoni kokokisi nyonso tu ndo nzambe ngai nakokisi nyonso tu me na mo mobali na ngai mosusu aza kotraite ngai boye mosusu mobali na ngai aza kose comporte malamu te mbala mosusu tomona mpe mosusu aka mpe mosusu ezala mpe mosusu mpe bafami mpe toutaka mpe mosusu bafami mosusu omonake ezali so baréclamation bake biso tobalaka te tosalaka boye bakosala balaka kobumisaka libala na mais soki ozali mama oyo ozali mama ya mabondeli oyo otelema na mabondeli mais oyo bana mboka ya nzambe tika na mboka ya nzambe yo nde opesinga mobali oyo yo lobete mobali akotika baboti bakosangana mwasi akotika baboti bakotika baboti bakosanga bakoma eloko moko sunga mobali nanga soki ezali ke bale ya famille soki ezali ke bamvutema nzambe na biso azali nzambe impossible mpa nzambe ezalaka te soki bazali mobali oyo nzambe apesaki yo mpenza keke swa bitumba keke swa nini soki omemi mpenza requête ne mpa nzambe akomimonisa
mais soki nde azalaki ya yo te obelaki na précipitation wana mpe na osali nini mpe okoyeba na osali nini na komona mpe oyo ezali mpe makambo na yo biso bango mpe tozali mpe wana toyeba mpe tozali mpe na devoir na biso oyo tokoyeba na koaccomplir mpo ete mbela biso basepela bazala mpe ere bazala mpe na kima bake wi naza mpenza na mwasi ya malamu mwasi oyo mpenza potangame mwasi oyo azali mpenza aide mpo mpe ezali kobake biso bamama tozali ba aide surtout totali définition aide ezali nini ozali wana mpona kosunga mobali na yo ntango mobali aza na état ya faiblesse ntango mobali aza na posa eloko emsangaka asala projet boye emsangaka asala boye yo ozali wana mpona nini mpona kwa apporte eme neti ezali boye biso bamama ifo nde tomibaka atmosphère na kati ya ndako omeki napesaka tu exemple na bake mama soki alali ndako mpe elali tozaka biso moko toyebi bamama soki mokwana nto toza malamu toza kobela ozo kosimba eloko te okomona ndako ekoma désordre biloko ekoma partout donc ozopona nini obongisi te ata so mobali ayedaka yo ata so bana bayedaka omonaka mikwana ndako lokoyo oza ya kolala ofai na se ndako ekoma kaka désordre moto akosimba aza te mais soki omonaki yo otelemi obandi kobongisi okoti na cuisine kuna omonaka ndako nde ekomaka esengwe bana bazalaka toujours joyeux mobali mpe omonaki aza mpe na kima mwasi nanga mpenza atelemi aozala quelque chose epai ya nini epai ya mwasi na ye mais soki na ndako mama azocrée atmosphère te yo ozalaka mama kosilikasirika ozalaka mama bakandakanda soki olamuka boye olamui kaka oyo tobanza bana bato bandi bengo na kini bandi bakimpi omona olamui kaka mama imere eza kobeba deja mama soki omoneke okopesa deja atmosphère ya ndako esomaya mpe esi mobali mpe aproche mpe esa nini ekozala te eloko mpo siliki eyebani mpe te mais soki omoneke koza mpe na kanda ye so papa abesi oko libaku c'est mieux offense asheri na moi tala ndenge olobaki msu likambo osalaki epesa yenga kaka aza mutu mbala mosusu ndenge mosusu alobelaki yango ayebaki te mais yo soki mpe soki ofandi mpo oyebisi ete esko akoyeba ndenge asalaki mabe tobaka tozala atmosphère ya ndako tozala atmosphère ya bien ntango oza kocrée atmosphère na kati ya ndako na yo omoneke ndako ekozala na kimia papa kozala na kimia bana mpe bakozala na kimia yo kozala olamuki obandi kosilikasirika okangi kanda moya ata mwana pusa na pembeni eza te moya bata mobala pusa na pembeni omoneke nyonso to eza nini ekobenda mpe kaka desordre papa mpo ozala mpe bapo ozala mpe oyo akomimatisana waya yakangi kanda kasenga na kobondela nga mpe na kobondela ye te ozomona ke deja atmosphère esa nini esi mpe bebi ya msi okangi kanda wana soki oyo papa ya kobondela mpo eza mbale mosusu azala mpe atokangi lokanda na wana kanda mpe osilo mpe ka yo moko mais yo soki ozala mwasi ya mayele bino elobi ke mwasi ya mayele azali oyo atongaka ndako na ye soki ozali mwasi ya mayele okoyeba na kogere ndako na yo okoyeba na kotonga ndako na mama lukaka tout le temps atmosphère bien ezala yango tolobake mama ntango olamuki na ndako première chose bebuka mabolongo na yo bondela tika journée na buku ya nzambe nzambe atambwisa milimo nyonso eyakayaka pembeni wana oyaka kosilikasirika ya kotumbukatumbuka esa nini ezala ekende mosika na yo mpo soki olamika na ntongo obandika kogangaganga obandi kosilikasirika yebeke journée esa nini journée ese ebebi moye biso papa aproche oyo ezali te moye mpe bana biso basali baproche oyo ezali te yo nde ozali aide nzambe apesi so kapasité wana ya koyeba na kopande ya koyeba na konini kogere oyo ezali banini ezali bandako na biso lukaka mama atmosphère ya bien ezalaka na kati ya ndako atmosphère kati na papa soki oza na likambo fandisa mobali na yo solani avec gentillesse solani avec respect omona kosala nini akoyeba na koyoka mais yoko soki okomi kogangaganga yo osilikaka kaka ata soki likambo eza kosilika tozomona ke wana ozomona ke ozaka kodétruire okosala nini ozotonga na yo te osala nini ozali nde kodétruire lukaki atmosphère eza na ndako zala mama ya mabondeli baka toujours mama zala nzambe mama ya mabondeli mpo diable azali wana alukaka toujours esika ya kokota mpo ya kobebisa soki azwi yo te akota na nzela na bana soki azwi bana te akota na nzela na yo soki azwi bana ozomonake ta ozomonake yo boza na kolenda yo oza kolenda na mabondeli papa alenda na mabondeli bozalasa mpe bana no nzela na mabondeli omonike moye diable ya kokota mpo ya komanipule bino kosala nini ekoyeba na kozala te mpo mosusu mpe ezali nini ke mama dakomaki mpona na se près te mama ndenge azali wana mama nde azali wageraka ndako na ye ozomona mama azali ndako ageraka ndako mwasi bapapa bapesaka miso apesi mosusu mbongo yango wana mama osala nini oyebana kosala bacourse ntango kosala bacourse oyebake biloko mosusu ezali nakoyeba na kolambela mobali na ngai nakoyeba na kolambela bana na ngai ifo nasomba boye ifo nasala boye ngai nabaka toujours ke cuisine ezali place ngai nasepela nabenga cuisine na ngai ezali office na ngai ata bana na ngai basi baye mama yaso mpenza ata komala ngai maza ndeni osepela kolamba boye
bango nyonso si bayebaka mposi na si na telemi wana nakotelema mpenza nalambi nasali mpe nasali nini na servi bango basali nini balie mpona fona na make sure ke balie baza balie mpenza mpo bazali bazala makasi ezala mobali nanga il faut aller mpona yebi ke travaille beaucoup il faut nalambela apesi na servir alia mpo azwa makasi ani okende mosala mpo soki azolia bien te loka etravaille beaucoup moniki azala na faiblesse ezala mpe bana nde bakende baklasse boso bazolesa bango bien te omonike bana moye batravaille na klasse osali nini ekozala te lambelaka mobali na yo mama mpo bamibali balingaka kolia mama napesa no seke bamibali balingaka kolia traitons mobali avec dignité, traitons mobali avec respect. Oza kolambela mobali no biloko ezali elf napesaka toujours exemple ke lambelaka mobali no biloko oyo ezali elf oyo ezali na eza en bonne santé. Kopesa mobali ba junk food te, kopesa mobali biloko ekauka te. C'est mais olambelaka mobali na ba biloko oyo ezali na supu omoni ke ba biloko ezali na ba vitamine oyo ezali ezali ba minéral. Poto aza kolia yango omoni eza mpe kikotonga mpe nzoto ne kuna na nzoto na bango mpe na tza mikolo tozokopana makambo na oloba oyo so bango ozokipe mobali na yo te ozolesa mpe mobali na yo mutala kosomanda kolelalela aya mobali na yo kutu asatisfaka ngai te okokasa teke wana kuna kina sujet mosusu ok mpo mobala azala makasi kuna na lesa te ifamilaka kaka bankoo non po koma makasi il faut régime alimentaire nezalaka bien so toyebaka te ozolesa mobali no biloko ezali na bavitamine oyo ezali na santé ya malamu yango mpe kopermettre eke ye mpe kuna mpe atata bokokenda lesa te osala nini akoyeba na kozala tina bopikini mais yo soki oza kolesa babiloko okaukakaka batomson okalingi tomson ekauka azolia babiloko eza bavitamine te moye mpe akuna na lesa te mpe soki abiasenga mpe kosala nini akozala mpe na nini akozala mpe na makasi te sunga mobali na yo mama lambelaka mobali na yo servaka mobali na yo tobake mibali bazalaka neti bana na biso ya liboso traite mobali na yo avec dignité pesa mobali na yo respect zwa ye lokolo nde ozwaka bana na yo po ezalaka mba biso omonake ye afani azonéglige na ye alingi kolambela mobali na ye te alingi koservi mobali na ye te donc soki asalambi na ye atiki na reshoku na ye nasi nalambaki deja te nalambaki soki madeso ezali wana nakalingi ye mpe so na tomson ezali wana yo moko soki okende kuna oke koservir non servi mobali lokola roi yo kozala teke ntango tomona omona baafrike wana omona so mama boye na ndako bakipaka ne papa te ntango siko pasteur oya na ndako nde omona akobimisa basani basombasomba mwa wana akobimisa ye wana servi baparcele soki bayena badiacre omona koservir bango mais mobali nazoservir na basani moko ezangazanga nango ntina oza koemilie mobali oza kokokisa badevoir na yo te ozokokisa badevoir na yo te mobali azali fo koservir comme un roi obongisi matable wana mpe ntango mobali aza kolia osali nini mpe ofandi wana bozosolola mpe wana sheri okende mosala elekaki ndenge nini omonaki mosusu aza na mama oyebisa yo soki mosusu yo otiki ye azolia mosusu na salon ye mosusu azolia na cuisine yo mosusu ofandi na yo ofandi na yo telefone ozobeta mosusu aso na baninga na yo mais esi mobali azolia kuna ye moko donc ye na bafatigue aotaki na yo mosala mbala mosusu mpe mosukutu akendaki mosala banda akendaki ntango mpe akozonga boye olambi na yo te ntango mosusu azokota boye nde azokuta biloko azokasuka biloko akolia po alialia nini ozomonaki mosusu mpe biso bambe tozalaka mpe na mwa bafaute tobongisa mpe mwa bakote wana traite mobali na yo comme un roi traite mobali na yo comme un king ozomona ntango oza kosala mpe bongo omaki ye mpe osala nini azofungoli mpe motema ate mwasi nanga mpenza aza accueillante mwasi nanga mpenza akokisa badevoir na ngai mwasi nanga asukelanga bilamba mwasi nanga arepaselaka ngai mwasi nanga aza kotekere na ngai omona ata partout akokende abala kosanjola yo abala kodonki obonozalaka na makanisi na ye mais soki omoniki yo okipaka na yo ye te olambelaka ye te osukolaka ye bilamba te okapesa ye oloba mimi sikoyi aza mwana moke mpona asukela ye bilamba aza mwana moke mpona arepasele mais non eza devoir na yo biso toza mieux placé biso mama toza mieux placé wana ya koyebana surtout oza na mobali ya malamu mobali omo alingaka yo mpenza simbe na maboko mibale kipe mobali na yo mama traité comme un roi traité comme un prince
tant ozosala ndenge wana osala nini ozofunga mpe motema mobali na yo asala nini mobali mpo aleka mpe na kosala nini na koyeba na kopesa bolingo mpo bambe so bakangaka mpe maboko akangi ne mpo azomonake ye azopesa retour me ezopesa retour te oni kosatisfaire na babesoin na ye oyo alingi te oni kolambela ye te oni kokokisa baneeds na ye te mpo nzambe atie biso na comme baaide ozomona nzambe atie wana comme aide mposa nini oleka na koyede ye ntango ye aza libanda yo ozali wana obongisi ndako soki obongisi ndako mais ye mpe obongisi ndako aza wana lokola soki alingi yo soki abike mwasi nango travaille mingi akotia maboko oma osana bana kotia maboko mpona ete atema alingi yo mingi yo omonake nyonso bana okoma nango automatique ongosa asheki tika ngama na osala lobo enga na osala bo mpo amonike yo osalelaka ye nyonso okokisaka oyo ezali badevoir na ye okokisaka oyo ezali nini oyo ezali banidi na ye totika mpe banégligence bamama tozoma bamosusu bazoluka mabala oyo amosusu azoba mvia nga mpenza mwasi amoni anégligaka mwasi na ye bapesanga ata mobali oyo motu mosusu azolula mobali na yo na ndenge azo ozotraite mobali na yo ye azolobaki nga mpe baso bapesanga ata mobali oyo nde nasalaka ye boye nasalaka ye boye bakomi osala oyo bakalfi tozomona yango ebele mama sikoyo ozala tozo apprendre tous les jours so omonaki mwa négligence ekotaki obandeki konéglige mobali na yo zwa responsabilité na yo kipe mobali na yo lambelaka mobali na yo ede mobali na yo mpo yo oza wana oza ede mobali na yo mpo soki ede ye te omoke moto mosusu ake koedelo ye lelo onéglige ye lobo onéglige ye aza mpe motu omona so makanisi bana kotambola mpona koevite ke diable aya kokota na kati ya mariage na yo sala nini accompli banini badevoir na yo bondelaka mpona mobali na yo toyebi ke diable azali kaka mpona tina kobundisa alingaka te ke esika batumeli basangani baza uni ye akoya kaka wana bamanevre na ye mpo asa nini aya kokota desordre na ye mosu aya komaka likambo moko bo ezalaki mata likambo makasi te aya kotisa mpona nini bopanzana bokende epai na epai bana bakoma donc bana baya kobima nini baya koma bavictime ede mobali na yo mama surtout bino bagene couple oyo bozobala sika boye yebake libala nde oza na baresponsabilité misala ya ndako nde ezalaka boye oyo misala ya ndako misala ya kolamba misala ya kosukola bilamba misala ya kobongisa ndako eza responsabilité na biso bamama papa soki akoede yo soki alingi nde akotia liboko ne po aede ke namoni mwasi nanga asali mingi yo koloba te ke nga nasali boye yo sala boye non il faut ezala volonté na atuka sheri nanga mpe namoni asali mpenza mingi sheri fanda nga mona asala nini nayeba na koede yo na biso bamata toza mpe kobalisa bana biso po toede mpe tolakisa mpe bana biso awa ozokende yebaki yo mwasi nde asimbaka ndako mwasi amaye nde asimbaka ndako asungaka bana na ye asungaka mobali na ye ozolambela mobali na biloko ya elfi ozolambela bana biloko ya elfi ozobongisa ndako na yo donc nyonso to na fosani toyede mpe bana biso bazokende na bamariage mikolo mpo banini bazala mpe quand même na quelque notion mpo na yo somona babalaka na loyenge kaka aza na enseigné te abalika ngulungulu akei mpona nde baninga babalaki ntango akota kuna ate kuta barealité mosusu oyo ezali yango nalambaka mikolo nyonso nasalaka ndako mikolo nyonso mpona nini mbala mosusu azalaki na ye enseigné ntango na ndako ya nini ya mama te donc tozali ala toyede mibali na biso teke surtout na répété surtout soki mobali alingaka o mpenza omoni ke mobali alingaka kozweki bobana yo te ye tata na sala na nga te aosala nini non azali mutu zwa badevoir na yo zwa baresponsabilité na yo ya koyeba na koprendre ya koyeba na kokuse badevoir na yo koyeba na kosunga oyo ezali mobali na yo po ya mosusu ezali mpe respect biso bayebisango mpe toyebana mpona korespecte mpe mobali eza mpe moko mpe ya devoir ya korespecte mobali na yo mpo eza bama biso tomonaka arespectaka mobali na ye te kofingafinga mobali na miso ya bato kotongatonga mobali na ye eza normal te mbala kutu na ndako kuna na chambre kutu akokane kutu makambo te siko yo na ozobaki mbala makambo te bazomona mpe yo bazomona mpe mobali na yo bazopesa so nini conseil abike sekela ndako na yo babimisa yango libanda te sekela ndako na yo babimisa libanda te yo bongisa na mobali na yo soki nde omoni ekomi nde ya babuse nde mobali akomi koabize ekomi ya bambelie nde bani wana oki kobimisa yango libanda me sozaka makambo kaka badiscussion oyo bakaka bachambre bona boye ozoki koemilie mobali na yo eza normal te respecte mobali na yo tel que il est
azala nango ebele azala nango ebele te respecte mobali na yo zala na manenge na kolobela mobali na yo kogangela mobali na miso bakamaradi te koemilie mobali na miso bakamaradi na yo te mpo yo ozo emilie na miso bakamaradi na yo sikoyo soki lobi kamaradi no sikoyo emilie mobali na yo ubi afingi mobali na yo ubi atomi mobali na yo ezongi matoi na yo sikoyo koloba nini yo moni moto opesi accès respecte mobali na tolakisa mpe bana biso oyo bazokende mabala ke mobali barespectaka ye mobali bafingaka ye te mobali baemilaki na miso ya bato te soki omoni ke problème ezali bino mibale bofandi tête à tête chéri likambo wana osalaki opesi remarque chéri likambo wana osalaki nasepelaki nango te mbala nsima kobandela yango lisusu te omoni ke aza mpe motu akosala nini akoyebana ntango ozopesa remarque ou bien reproche avec respect avec amour omoni kotouche ye akosala chéri sori mbala nsima na kosala nini na kosala yango su te sikoyo abimaki azongi suki eta outi wapi banda okendaki boye na boye ozomona ke ntango batie kogangaganga deja yebaki eloko soki ozoganga deja eloko ya malongi ozala nango te mais soki ofanisi chéri namoni kaka 18 heures lelo mponi oye 20 heures ou bien 21 heures problème ezalaki na mosala obi okotaki na problème ndombe wana koyela tele chéri te soli ona yerete ya mosusu maladie alobani asala mo overtime ya mosusu bon nakutana na camarade nanga quelque part tellement masolo on a sali nini yango na yereta mais yo soki obandika na porte wana akoti kaka omoni ke solution moko ekosala nini ekozwama te tozala mpe na biso bana biso bazokende bozala na manière nde nini ya koyebana koswana mobali na yo mobali bagangelaki na miso ya bato te mobali barespectaka ye respecter ntango ozoba avec respect ye mpe mobali mpe respecter mwasi mpe le main mpo babiki respect eza nini eza mutuel ntango mwasi azomaka ozorespecte ye mpe akosala nini akozongiso mpe respect wana respect mpe eza très important biso bamama so mosusu tozali mwa kodeplacement bamo mosusu tozali korespecte bapapa na mibali na biso te donc respect mpe eza nini eza mpe capital mpona bavie na biso ya couple eza nini ekende toujours de l'avant respecte mobali na yo mama koemilie mobali na yo te mobali no azanga te pesa respect mpe kozaka mama ya bilulu alola te mpona nini omonaki yesu moninga na yo mobali na asumbelaki biloko ebele asumbelaki biloko ya cher oyo oza na ye wana mosu asumbela azosumbela ata bi olobi ete sepela na oyo oza nango kolula te mbala mosusu nde mobali esika azwaka mbongo ebela yo oyebi na yo te mais yebiki mobali alamukaka ntongo akendaka kayu na ye akesi mosusu akendaki banda soki 6 azongi 18 bon oyo mosusu onomonaka yaka nango kaka boye nzela yo ozwa wana asa nini ozoyeba te mobali apeso moke apeso ebele sepela nango yo bana te kobala soki oemilie mobali na yo kutu osele ono osalaka ngai opesaka ngai eloko te tala kutu mobali akingani yo oyebi ndenge nini mobali oyo ebele azopesa oyebi nzela nini azozwa yango oyebi susi nini azopesa nango mama sepela na oyo oza na molimo ya bilulela ata bi olobi ete molimo ya bilulela eza malamu te bato ya bilulela nzambe asepelaka na bango te sepela ata na moke ombala aza kopesa yo respecte nango mokolo akozwa mpe ebele osala nini okozwa mpe ya ebele na moke aza nango wana babiki bayebaka mutu malamu na oyo moke aza nango soki aza na oyo moke aza kopesa yo deja yebaka etango akoma nango mpo ebele osala nini abanda kopesa yo respect ezala tosala mpe badevoir ya korespecte mibali na biso na maniere tolobelaka mpe bango na bareponse mpe tozongiselaka bango baza mpe bato mbala mosusu yo oza monoko gilete okontrolaka na yo te oki koloba oyo ozolobaki aza mobali na yo ubi aza mwana na yo ubi aza leki na yo donc nyonso okomaka na monoko osala nini okoloba wana mpe eza mpe malamu te donc respect eza mpe moko mpe ya devoir na biso bamama etaki oyo bamariage ata mpe oyo bamiki koaspike na mariage bajeune fille ntango oza koaspike na mariage yebaki il faut apporter respect envers ton mari ntango oza koapporter respect wana omonake akoyeba so na kolinga ya baete mwasi nanga mpenza napesa ngai eloko te mais ntango ndenge arespectaka ngai mwasi nanga mpenza aza mpenza une femme moko soumise mwasi nanga mpenza moke mbala abanda koapprécie yo aza mai une bonne épouse aza mai bonne épouse ata so babanda mokili ye kaka nde na kosala nini na kozala na ye kaka ozomaka eza mpe très important respect mpe eza mpe très important na kati na biso bamama oyo torespectaka mibali na biso te eza ma très très important soko mbala asali gafe ezalaka na mani oyo kolobela ye kogangaganga mposo ogangi solution ezala nango te soki olobi
azama mutu pas la conscience en Zambie monima Zambie za kati na ye akoreconnaître mabe na bakosengo pardon chérie en tout cas likambo na sala ki na uzungu yango isusu te mais yo soki ndio banda ko s'enflammer au moins que moto ebenda ka moto kaka tous appelés ba maman peut-être ko gérer pe ndako hein maman ton papa peut se mbongo boye zala maman o sala ba provision pour ça maman mususu mona pe que papa peut se mbongo provision te mais so ba nyongele kile et ma trouble te papa peut se mbongo sala provision yo sala provision to ko gérer ndako te donc soko moni ka mbongo komi bisomba non za yeba devoir no mama faut que mbongo mbala nga pesinga be mbongo na zanango il faut na sala provision ba nga ba lia malamu mobala nga palia malamu ngamo pena lia malamu po ete nini ndaku eza na kimia ndaku esa nini ndaku eza nesengo mwasa maile babia na tungaka ndako ate ya muki ozana ngwana ka okina shop wana biki ofuna zwa ndambu na tie tie sila tanto za sumbongo lisusu na okina osanini na kusumba lisusu pote libotela nga lipesa ngate libotela nga ima ezanga te mais la mama mususu mona ke donc espère molimo gérance ezalaka nango te molimo savings la dia za asomba ka po biki na kusomba lelo kaka soki na sombi lobi na uza sumususu. On va poser pour aider un bal. Pour un bal, ça que jambon déjà. On va la pièce un bon sa provision. Et vous savez, attaque une semaine de semaine quitter. Vous aussi les sumbo. Oh, bilo réussir. Ok. Bah so, on dit pour enflammer pour mon ninga pièce. Mon ninga pièce soit à tu café kanda. Qui n'y a pièce au gambo rasiko yo. Au sembo au sein na moni. Yo kuna biso bien la baké. On va que ba shopping na ça liste. Tout le monde va dire au mindele te. Au moins ako kage lo ako meki na liste kanga ko zwa kaka so ako meki banana moko au moins ke kaka na kuzanshe ya banana azu banana na ye achi na basket litungulu azu litungulu mais biso tema molima gestion tozaka nango te au moins tozaka mbrier to komaka pete biso ba mama donc tema biso basumbele ki biso ko somba pe boye oye na obe na ndaku bana babone ba pe olia. Oh bonsoir Vivi la joie, merci pour la présence na yo nzamba pambola yo za pambola soko partager vidéo ça la bien tela like makia na ça la bien maman so bisomba somba bana so ki yo ke bilo bala balinga na bango ngote yo yana ngo wana oche wana. Bonsoir Isla, merci pour la présence na yo bala balinga ngoto yo na ngo wana tondi na wana bala ton I don't like it j'aime pas ça siko na quoi ça perdant ozo détruire botana yo na mulimo ba dépense vie en PC comme da vie pe en comme cher biso en Angleterre vie comme cher ma casse donc il faut aux appels donc ba bi que la femme ça bâtir sa maison moi so ya maele ataza na muke akotonga ndaku na ye akotonga ndaku ba bi que na ko kende fona somba boye na so bi na nango mulimo ba dépense faut to tira ba mama faut tira mno ba dépense wala bloqué o sombiso ya bloqué na ngo ba charo otondi star e ya ko tula mutakola wazate somba ka bina pesa toujours conseil que so ko ke shopping mama somba bloqué famille sepela kanango oyi ko mbana ngalinga bloqué mingi bana ngo balinga bloqué mingi ngabina linga yango kenya na destination ke ko somba ngo oye na ngo chango na ndako so ke sili o ke o bakisu mususu poso yo ke ka lo yenge lo nyinga ko e ba soldete e ba kitisi oye na webela so bala kangote au monde que wana pesa nini ozapi ko tonga te mama oza ko tonga te moi ça maelo abiki yana atonga ndaku na ye na muki azana ngozo tonga ndaku na yo oike mobala pesinga bo ebisinga pina na musala bodo ya msuba ba couple mingi msusu papa ye na ndambu ye pa na ndambu basangisi ale basali programme baba msumde munamuna batna batbainde nini ba jiganda kuna bango musumza mutu msusu asimba mbongo na ba msusu pe ale basangisa kana bango wana tozali kama walbate batna batbainde nini ba jigaka ndaku na bango ozomo tozala donc to ko sa devant na biso ba mama to ko sa devant na biso nzambe na biso ba capacité wana apesi so capacité wana ba te ki o mbala sala kamba mobabere mbala olela mutokini mbala ki ko luka aye nango apesi mama yo mama bani ko sala mais o makambo tali ko gérer ndaku ko lamba ko sukola ko monsanda yo za papa ya osela yo
yo kozate opère osela eza nde omneo na yo nofo yo moko telema ozomomisa ndako na yo mono omilingeli nga na pesa tu eza pe na bike atake mobali anga aza aidanga makasi bana baidanga makasi mais nde bango bakosala eza nde ngo na kolingela te dango basele na bango wina moke basali mais nga mona olingeli eza na range eza eloko eza nga mofuna telema na bongisi mais bango bapesanga maboko bapesa nga mpe maboko me ngai moko nga na kolingela ke ndako na nga nde modele ezalela cuisine yango ezala mpenza ke eza kongenga bakosala bango me nde ngo na kolinga te zwa responsabilité no mama zwa responsabilité na yo moke mama mosuku ake full time oza na bana oza na mobali me ozokende full time ntango oya noso oza no kase mama fo osala bata osala mwa part time na yo mpona nini oteke mpe na bana na yo oteke mpe na mobali na yo omiteke mpe na yo moko mpe omiteke mpe na yo moko po yo so miso okenda ete miso osalaka du lundi au vendredi osalaka full time oya miso mandako bando obimaki manda 7 olamukaki na 6 obimi 7 miso ozonga misusu ozonga misu 18 ozonga ti lokuta miso ba 19 miso okuta bana esi balali oyebi na oyo te nde bana bakenda classe mobali mpe nde akende mosala oyebi do okuta misusu yo kuna oyetaka boye miso ozana mpe fatigue kolala na yo mpe te miso mpe oliemo eloko osukoli bamisu nalembi nanga mpe na osuka nanga mpe te okende mpe olali ozomona c'est mieux osalata olukita mwa part time na yo mpona nini oteke na yo moko oteke mpe na famille na yo nini eza kokende oteke mpe na mobali na yo mpona nini okokisa oyo ezali nini ezali devoir na mpe baresponsabilité na yo yo okotelaka yo wana okoti obimi nde tomona bandeko na so bagane akoti abimi yalo tomona bavictime bana mingi baza kobeba mama ozolandela bana na yo te kaka na kati ya ndako wana oke bana babibaka na kati ya ndako wana étranger akoti abebisi bana mpona nini oza na temps okontrole bana na yo te oza mpe na temps mpe akontrole mobali mbala mona wasani yazala ndeka libanda sikonga na sitasa nazelaka ye kaka nde olango toomona lelo nini bafoye ezokuta nini bambutu mosu mpona banégligence ya mosu moko bamama mpo mosu mpe devoir na so bamama ezali mpe ke kuna ntango tozaka mpe na lie sacré mpona nini mpona papa so aza na désir sexuel na ye mama fo mpe simple bamama mosusu bakoma koboya nakoma kasi bamasolo mosusu ke mama mosusu mwana avant papa si mpe papa fa apesi mbongo mama ekomama wapi na bible ekomama wapi babi ke avant mbala asimba fo pesi mbongo okaneli mobali obi yana ozwa ye kaka te ntango akoya kolukanga na butu ava simbanga non mama oza wana ata nzambe akosepela na yo te papa soza na posa na yo mama pesa ye prépare yango tobaka toujours ke nini makambo wana bapreparaka yango oprépare yango bike kozala kolinga mposo nabiki oza fatigue osalaka full time wana okendaka ozosala plein temps balobaka plein temps soki nini bata français vivi la joie yo moto ba français komelanga balobaka nini plein temps bien soki full time balobaka nini plein temps osali sikoyo mwana mbala bato kuna mosusu akozala biso na posa na bo yo sikoyo okuni oso ozadia taye molimo afatigue yo olembaka mikolo nyonso alinga singo nalembi alinga asala boye nalembi wana mpe ata nzambe mpe akosepela no nango te ozomona oti wana baboya bango soki mosusu oza na nasi baperiode wana apapa akomprendre ke mwasi nanga aza na eta baperiode wana osimba o te mais oza noka normal boye lelo asengi oboye lobi omoni ti wana mpenza malamu to mpe fo okosa mpe devoir na ye mpo abalaki yo donc ozali wana fo osatisfaire ye na banini na babesoin mama mosusu bakimaka yango oka ye nalembi bon sikoyo lelo olembi lobi olembi ntango soki ekweya na ekobokuna eza siko foti ana eza foti na yo moko totika monio bafatigue wana mama soki omonike papa mpe yango nalobaki ke edaka mpe mama po omonake soki ozoede mama kozala na équilibre ata to moyi ke soki abiki papa mobali nanga edenga na moyi na butu soki oyo osengi azala ntuto makasi mais soki otiki ye wana asali ye moko sikoyo na butu bi ntango okóma na posa na ye omoni ke soki abiki nalembi wana faut comprendre il faut comprendre yango toyeba ke ntango olingi mwasi osali nini okopesa mwasi no liboko bamama toboyaka topimilaka mibali na biso nzambe akosepela na biso te eza malamu te mpo eza badésir na ye il faut okokisa liposa na ye lobaki so oza sante eza bien te oza na tala baperiode wana moye bosangani kozala te mais soki omoki ndoto eza nango makasi
kokisa devoir na ye mpona nini opesa mpe makanisa mabe te mposa nini akende libanda mpo lelo soki opimeli ye lobo opimeli ye lobo kuna opimeli ye makanisa mabe ekosala nini eki kokotela ye diable azalaka wana aza kowode bilobi ke diable egode tout autour de nous wana mpona nini kaka mpona koya kodevore mpona kosani mpona koya koegorge donc tozala bamama oyo totelemi mama prendre baresponsabilité na yo prendre soin ya ndako na yo mama bongisa ndako na olobaka toujours soki obongisi ndako na yo te moto abongisela ndako aza te biso na poto to abis nayebi te na congo mpona yeke na congo te bato ya quartier bayaka na kosunga na bango voisin aya kosunga biso wana yango aya kosunga moto nyonso aza okipe yo moko zwa responsabilité na yo zala une mama organisée oyeke naza femme mariée na yo mpo ndiki kobala sikondi kota na kati ya mariage oube yo mpo ndozwa ja baengagement déjà se préparer o se prépare oyekende naza na kokota ndako ya libala wana misala ya ndako misala ya kolamba misala ya kosunga bana ekozala responsabilité na ngai toza mindele tolobake mbala osala 50-50 ye loko osalaki soki loka nalambaki lobi yo kolamba lelo loka ngai natiaki yuva yo kosala moko non nous sommes les bantu toyeba principe na biso mobali ya kosunga na volonté na yo yo oti kopushe te kaya loka ngai natiaki yuva yo sala boye non mobali fa ayedo na volonté na ye soki mobali alingi olobaka toujours ke akoede yo ntango mobali azomonaki ozosatisfaire ye ozokokisa babesoin na ye eza easy omona ye moko akomitika na ye koma yango tomona yango akanga mbala ngo na kisi elongo kisi te mpona nini azosalisa ye volonté mobali na ye azosalisa ye volonté mobali na ye yango moke bato bakomisa ngo nini ekomi kisi oyo akangi ye yo so oki ozele kisi okesa ezaka ozosala mosala mpunda mpona ozozakaka yango na esili okomisa akoma kizengi na soki ozozakaka lelo esili omona azoka motu normal mais ntango ozokosaka babesoin na ye ozosatisfaire ye na oyo alingi omoniki akose soumettre na ye omonaka ye mpenza seke asala mbala na kisi eza nango kisi te yo siko mama oza femme sage oyeba principe ozokokisa devoir na yo nzambe aza kolobake ozali aide ya mobali na yo oza koede ye yango ozomonake bato badomonake eko eza kisi eza nango kisi te yo ozopratike ndo banzambe eza kolobake mwasi fo asala nini aide mobali na ye ede mobali na yo mama omonake bana ndenge ozala na kimia so mbala kaza akomi donki kolikolo fanda na zonga na moto balobake zonga moto ese nazokokisa eza devoir na nga ese nazolambela ye ese nazosatisfaire ye nazopesa affection tokasaka biso mama tozala na posa affection non papa baza mpe na posa affection na biso mpe amonake wi mwasi nanga mpe aza tendre yango mpo mbala fandi bofandi mpe pembeni na ye ozosimbasimba mpe ye ozosekisasekisa mpe ye bango balinga mpe bongo mpo tokambakaka mobali nanga aza apesanga affection te mobali nanga aza tendre te biso mama biso mpe fo tozala mpe tendre mpe defa mpe mobali na biso mobali mpe afandi mpe boye oza mpe opesi mo bacalin oza mpe kosala mpe batouche mpe donc afandi mpe wana aza kolia ofandeli ye wana boza kosolola nyonso ti mpe wana mpe biso mpe bamama mpe ifo tosala yango mpe tozosanga te kaka bapapa tolobaka te ke mobali nanga kaka mobali nanga non eza vice versa papa opesi mama câlin donc ozomona ke eza vice versa pesa mobali mpe affection amonake wi mwasi nanga mpe alingaka ngai abimaki boye sheri ozongi opesi bipwepwe wana oyambi ye mobali akoti na ndako yo bana ofandaki na telefone oyoki te balobi kuna te mobali me ozokaki nde mobali azofungola poche nga azosona phone na mobali anga akoti naosaka ma sheri mobali anga akoti na obengo nsima masolo esilaka nango te yo soki ozozwa friend na yo bavaler koleka mobali na non so omeke clair komi kokota wana mbala koti ma sheri tokosolola nsima nakipe na papa bana ye mpe nakipe mobali na ngai okipe ye sheri mobali mosala eleki bien abandi korelate yo soki abandi akotaki ye amati likolo ye asechange yo oza kaka na phone kaka olona ata moninga esika te kuna otuna sante eleka ye mosusu akutana likama na nzela ye mosusu mosalele bambetaki ye talaka na nde mosusu nde bambeta na mosala otuni te pa sheri mosala elekaki bien otamboli malamu yo ozofandaka na telefone bando ofandaki wana na telefone
non eza normal te bamama tomeka mpe na kochange tozwa responsabilité na biso topratike badevoir na biso tokomake mabala na biso ekozala na kimia plus na mabondeli na baka toujours tika mobali na maboko ya nzambe bondela mpo nayaki mosala nzambe esunga mobali na ngai batela mobali na ngai tambwisa mobali na ngai kamba mobali na ngai nyonso akutana oza kobukabuka te nyonso akutana nango bapiège mongu na tie mpo ya kodétruire mariage na ngai à travers mobali na ngai oza kotiango na maboko ya nzambe nzambe wana akosaka te abanda koprotege mobali na yo makila na mobali na ngai makila na ekufi mobali na ngai nyonso akolia na mosala tozomona makabe na mokilo ozotika nyonso mobali na kolia bato akutana na bango oza koprie mpo na mobali na yo omaki nzambe akoyeba na kopambola yo ozoprie mpo na bana na yo otabi otela priere kati na ndako na yo diable ya kosakana na bana na yo te diable ya kosakana na bana na yo te diable akosakana na yo te mpe akosakana mpe na bamona kuna na okesani kuna na omeka kokende kokota te nyonaka to kopartage na poko ya lelo bamama video na biki ekotikanga bato bakotala na bango mama soki ozalaki mwa négligence telema mpo ane bana na maboko ati mosusu azoluka na bana na ntango oyo yo nzambe ntango apesa mobali na yo mobali oyo alingi yo mobali aza koteya kere na yo yo mpe teya kere mpe ya mobali na yo to bakembali bazala bana biso ya liboso te ozoteya kere na bana na yo teya kere mpe ndenge mpe na mobali na yo prendre so ya bilamba na ye non namonaka biso bapa mosu aotambola na nzela babilamba yongo mituna mpenza mobali azala na mwasi na ndako mobali azala na mwasi aza na mwasi na ndako oyebi mpe mwasi na ye oyebi famille oyebi yango mpe bien omona mbala otambola bamanzaka milai ya masina biloko ete ezobanda bamama tosala effort bama tosala effort so omoko mbala aza négligence akokata manzaka zwa coupe onge kata mbali no manzaka bongisa mbala makolo tanga tata mwa lipapa na ye makolo ebi ma propre mama makolo ebi ma propre obongisi makolo mobali na yo obongisi po yango bake nyonso ezalaka base esika moto auti yango bake biso bamama tosala makasi ezala bana na biso ya basi ezala bana na biso ya mibali tolakisa bango oyo ezali propriété mpe ya nzoto mpo ntango akokola nango esika kokende kuna okemema yango akomema yango omona papa mosu okute na nzela donc oteki makolo non mama papa ozala na mwasi eza bien te sunga mobali mama sunga mobali na so mobali aza na mwa négligence bakote wana yo oza makasi sunga mobali na yo baete yango ezobanda bongisa makolo mobali na yo toma babasi ezalaka nango lobi osima babangana obi so okosala to oza mwesi mwa bizi otie wana nga natiaka wana ye moko nika makolo na ye somba mafuta ya bi otie wana somba bavaseline tia wana mobali ati kosukola mwa papa mosusu ozoka na nzela boye bongisa mobali na mama yo kolela mbala bato mosusu te yo bongisa oyo ya yo tiela ye wana otie mafuta yango wana pakola vaseline yango so osuki osukola olandisi vaseline na yo mpo ozala moisturize mpo oza kokauka te papa mosu omoni mbebo ekauka mbebo esi ekauki eza normal te mama so omeki mbala azala mbebo okauka sombele vaseline bavaseline ya mike mike bapoche wana loko ozokende zwa yango tiango na poche so mwa mbebo ekauki ozwi yango opakoli na nini opakoli na mbebo nao omeki manzaka mbali ekoli kata mbali manzaka obi soki yo kokata te osombi wana otie akatikati ye moko ya makolo wana katikati obongisi mbala mpo apemaka bien yo omoi tomona bama misusu ye azongenga me mobali azongenga te eza bien te eza bien te ede mobali na yo oza wana oza aide kokisa badevoir na yo ndenge oza kolingaki yo bimaka propre linga mobali apemaka mpe propre ndenge ata boza kotambola batali yo batali mobali bazomake concordance ezali kolinga te yo ozongenga yo tika mobali na yo ndenge wana omoke bakoseka nde yo mwasi akipa mobali na ye te bongisa sunga mobali na yo mama so bambe bazala mwa négligence tellement soki osalasala asali nini alembi na ye motive ye te sheri ya suki ekoli keye kata suki kende kata suki sheri manzaka ekoli kata manzaka sheri oyo moko ozobongisa sumela mafuta otieli wana azati mwana ndi tobongisaka bana biso te olinga teke mwana aza sali te otie wana sheri biso baawa boye eza nini bapembe sheri zwa mwa pomade zwa mwa vaseline biso andaka so vaseline ezangaka te zwa mwa vaseline kozobima pakola mwa bapembe elongwa maboko ezala mwa eza hydrate ozomonaki ntango azomoko ozoteya kere na ndenge wana
abake winza penza pesa mwasi ya malamu o penza mikuwa nanga misuna o moya osanini abana ko treto selo abana suku moya ko linga o mingi boni ko mata ataki atambo na moni ba o Jezabel okipe bango te pola nyabi ke naza penza na mwasi nanga changa calme naza nanga ere naza na donki nyos menga mwasi asa nini mwasi asela ngai kote mwa makusa mwasi nanga zali kuna la chambre mwasi nanga zali ozomona ke diable moya de sika ekozala te yango na donki toza mama oyo donki ba mama ya mayele babi la femme sage bâti sa maison bâti ndako na mama na mabondeli tia mabondeli kati na ndako na yo zala moya kobondela ozobondela mpona bana na yo ozobondela mpona mobali na yo yo moko afeke ndako na yo ezala na kimia libala na yo ezala na kimia olingi mpe conseil ya malamu oyo ezali conseil ya mabe otie na poubelle oyo ezali ya malamu ozwi osia nini opratike otie mbala mosusu ekoma na kobakisa implice katikati na libala na donc tosala badevoir na so bamama biso mpe tozali oza na badevoir osala bapapa baza na badevoir na bango biso mpe toza na badevoir na biso yo likoki okokisa devoir na yo ntango ozokokisa devoir na yo nzambe akosala nini akoyeba na kopambola yo nzambe akoyeba osali na kopambola yo yango na ngai tokopartage na mwa pokwa lelo bisika kozali partage video mbala mosusu eki kosunga mwa mosusu azalaki na mwa négligence aza anégligeaki ndako na ye anégligeaki mobali na ye mbala mosusu donki na bareseau sociaux oyo azwi mosusu réseau sociaux atie liboso akota na Instagram mabe akota na Facebook mabe akota na Snapchat mabe ye azala kaka na phone kaka ata mobala apekisi ata mobala alobi ndenge nini ye akokaka na ye kaka te mobala obaye yo ti lelo mobala apekisi yo likambo lelo apekisi yo likambo omoni aoza dégoûté soki lelo abebi antuka namoni likambo yo toyokelaka mpe na misu mpe mibali na biso mpo bazali wana bango nzambe apesi bango mpe autorité ya cher mabele papa okonduire libota avec dictature mais so meke mobali azokonduire libota avec amour respecte mobali na yo yokela mobali na yo po biso bango baso bamonaka mpe akomaka ndenge nzela ozotambola wana eza malamu te nalingi yango te stope mama mbala mosusu eza mpona intere na yo moko lobilobi oyokoke te soki nayokelaki mobali na ngai mais nyonso ekomininga te ozomona donc tosala badevoir na biso bamama bapapa osala mpe badevoir na bino ya kolinga mpe mwasi na yo ntango ozolinga mwasi na yo mwasi akose soumettre facilement azomona kozopesa bolingo esengeli oyo azali mikuwa na yo ndenge ozotraite nzoto na yo moko nde omilingaka bolingo oyo omilingaka opesa ngo epa mama okomelaka soumission ezala nango to indiscutable yo momona ni mwasi akanda kolengela yo mais soki mwasi omona yo po bloke yango mwasi nga mpe na kosala nga beforme biso bamama tosala devoir na biso linga mobali na yo mama aide mobali na yo soki mobali aza na mwa faiblesse kobimisa satan mobali na yo libanda te bosola dans l'amiable mwasi na mobali bofandi bosoli bozwi compromis kiokende kotongaka mobali na yo ozoketonga mobali ozomisambwisa yo moko soki bomiyebaka te makambo ndako na yo obimisa ngo libanda kuna yo kasi nini omisambwisi yo moko osambwisi mobali na yo moko pepe mpo baso bamoni mobali na yo bamoni yo osambwisi mobali soki mobali aza na bopikili na ozobisa secret te lambelaka mobali biloko eza na bavitamine mobali alaka biloko eza na bavitamine bankowala banini so banini na eza nango basupplémentaire mais soki mobali azolia bavitamine aza kobuda bavitamine biloko omonake na lesa kwe kuna na olela na yo te mobali ozala ni makasi mais soki ozokipa olambela mobali na yo te mobali aka bilo bateke we lelo osusu bajeune fille na biso ya lelo bazobalo lelo bopesi mobali chips lelo bopesi spaghetti ozo expect nini ntango bozala lesa kwe kuna mobali aza makasi aza makasi te aza makasi te soki okoma miso pai okeluka moto nini oyo oke kosepelisa yo lambelaka mobali babiloko eza na bavitamine eza na baminéral eza na bavitamine C eza na omoni ke papa akozala bupikili. Bonsoir Ben Lusolomuso. Merci pour la présence now. Oh, merci mon fils Israël. Merci pour la présence now. Bien. C'est que yango wana kufala bankorote osoki bazakala te. Eza na ba supplément. Mais soki kimbala za na za mama makasi. Liesaka babiloko badongo zona mamona badongo babiloko eza ba protéine ozomona. Tanga za kolia azola ba fruits azola mobala ozana makasi.
mais so pesa mbaya bloke kauka yondo mtu bana kulela wana ulami kuniso kuma mbaye na ngai mbaye na ngai bo mbaye na ngai bo to respecter mbaye na biso to pesa bango valeur to mbala bali yo a honorer yo ko honorer pesa valeur tu sumbala lingi yo to mala même sumbala lingi a mobala alingi azoma mbala kumiso bana non ya linga azoko salba nzambe lobi ke mari aime ta femme azoko kisa yango yo komelo wazo bana ote yo ko na tango zo mbali ni no yusko profiter bana so ko sama kamo donc oye ko sepelisa su motema na posa ni abana juko linga yo donc ezali na ka papa balinga donc azolia na ye ozo tiano à l'aise o me mbala olinga ne mais so oza une femme kéléreuse même la Bible nous dit une femme oza kéléreuse donc na o sepela mbala o sepela na ote yo za no ka lobaka likambo mabokuna bakutaki yo nango likambo kosala mbana nga osepela nango donc bama yango na ngai wato ya kopartage na butu ya lelo tosala devoir na biso te akie na ndako na yo bongisa ndako nasaka bamotivation na ngai bamotivation nde ya kobongisa ndako na bayoutube kuna bavideo ezali na facebook bavideo yango nayaka tu bamotivation na bakendaka kolakisa mosala te ndaka ndeka komotive biso tomonaka mokosala moko kolemba tomonaka ma video ya motivation oteli tika mpe na bongisa moko kote na bongisaki te yo mpe osimbi wana bani mpe kobongisa omoni ke osisi na yo mpe ndako mpe ezongi mpe normal donc ezala motive mama olamuki na tongo obongisi ndako na yo mama mpe alamukaka tongo lamuka tongo mama tika mamuluma obilalalala ndiana bazozulalala pongi bana bake classe oyebi nini bana bake classe te mobali so akende musala esu omoi mpe omde mbala akende musala te taka kozongala kaka nisu nde akutoka na mbeto wana ayakutoka asu na mbeto wana nde akutoka na position wana po mosuki na nga baboloba peke mama mpe donc zwa mpe responsabilité mpe ya kobongisa mpe nzoto na yo eningo bateke soki mama oyo oboti bana ebele nde omitiki nzoto biso miso ngai yo mama of 7 nalitaka toujours mpona boyi ke eya okóma neti pierre d'achoppement ke lokola ya boti ebele yango tala bana nga boti tanda komikomi non lite mama bongisa mpe bambele balinga mpe bamona mpe ke oza kaka koparaître kaka obota bana ebele te zwa mpe so ya nzoto na yo mama ozwi mpe so ya nzoto na yo mbadala bake ilienta putu nga azala ta na ngai ta ya kobongisa nzoto na ngai ezalaka ta ya bana na ngai ezali ta ya mbali na ngai ezali ta ya nzambe na ngai mpe ezali une maman organisée soki oza organise mama okozala na problème moko te mais soki oza une maman organisée te nde omonaki ye na kobandela wapi nabongisa nzoto nabongisa bana nabongisa naki pesi mobali nabongisa ndako omoni okozala akombre mais soki oza une maman organisée oganisaka vie na yo omoni ke ozala facilité tobongisa mpe nzoto na biso ntango mbala azomona kaka oza kaka koparaître kaka sore omoni ke eza pepe one mpe ya mbali na yo mbala so banda atika mpe na ntongo oyo kaka biso na pyjama akuti suka na pia atakuti yo moko mama donc kaka ndenge atika mpe na ntongo wana ozobalukala babanzambala ozobalukala bapyjama donc non mpona nini bana te bana ngoyo non bongisa balamuki wana bakolamuka ntongo ezalaka bien mama soki olamuki ntongo omona okosambaka mino mpe avant olamuki ntongo okosambaka mino mpe avant moke journée mpe kozala mpe biso bapre midi wana mpe omona kofandi na yo eloko osala nango mpe eza nango mpe te ofandi na yo orelaxe okomi suki osala ata okota ata na basocial media na yo boye obandi mpe kotala makambo nisi ezoleka mpe kuna mais yo soki mama ozolamuka 9 ozolamuka 11h ozolamuka 12h sikoyo surtout na bacongé boye bamama okofala no wana olali retard omati na mbeto soki loka bana bazala wana congé na profite na ngai olali soki 0h olali soki 3h sikoyo bana bakipaka na bango te atala soki baleli nango retard balamukaka kaka ntongo bana balamuka so balamuki 9h so 8h bakota na cuisine mabe oza noka na mbeto osaka bacommandement bolie déjà mais olobiki olali fone na maboko oza na fone kuna otamaka mnezo eyindi kuna okoti na whatsapp okota so na kuna so na facebook mais oza na mbeto non mama ntango bana baza na ndako nde profite la muka bozopartage na bana na yo mponi basi bakenda bana ntongo lundi ti vendredi bazalaka na baklasse banasi babi 8h ti bazongi 15h bazango mitika moke balie lisusu ale ba 20h ba 20 bandi omata lisusu mais ntango bana projet profite na bana na yo lamuka na ntongo kipe bana na yo sala bana o breakfast osukoli bana na yo so bokobima mpe bobimi na bino omonke osali nini
esalaka ambiance na kati ya ndako ezali nango kaka mwa exhortation mwa conseil na baconseil bazwaka so omonike conseil mine kaka apesi eza malamu ya koporte plus na vie nanga mpona nte kosalela yango Brivine Kieta, merci pour la présence. Merci pour la présence, ma chérie. Ozomon. Donc, tout ça, responsabilité na biso ba maman, côté eke na banda kuna biso, te eke na bala na yo, te eke na santé na yo moko, te eke pe na santé ya mobali na yo moki nzambe akoyeba na kopambola. Merci mandeko so bakota kiawa, na mwenga na tiki na ngabino ya pe bandi ko poussa déjà. La moine ke kuna ba France ba kunja ba 23h, biso atwa na 22h45. Tika tenza mapambola bino pona présence na bino soki naza su na video mosusu na koya to partager tozaka ko partager kaka ndambo oyebi mbala mosusu pe ekipe kosunga mutu mosusu na bake mutu nyonso akoki aza na ye te donc nza mapambola bino bozanga tina kosabone bokesabone na YouTube nanga eza Mimine Kaka TV bosabone pe na page nanga ezali Mom of 7 Mimine Kaka Mimi Mom of 7 pour s'abonner à la groupe nanga Mimi TV na Facebook donc tu vas se partager kaka on d'abord chaka na mamu ko na stoka pour na se partager pour na ko se compléter donc na lingi bino mingi na tiki bino ba balali ba bonne nuit na bino ba paza na moi ba bonne journée nzamba pambola bino to kutana ba sima na pesi bino kaka bye bye